Centre Bravo Plante. Allez, besi Kimpese, besi Lukala, besi Congo Central, tukudi na Timoko. Bandeko ya Kimpese, Lukala, Mbanza Ngongo, Kisantu, Kwilungongo, Congo Central Mobimba. Bomitung Santi, solution à bino, ezali toujours Centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante, azali ko salisa pe ko prévenir biso na ba maladie belé. Bino bozali na Kimpese, na quartier 1, quartier 2, quartier 3, quartier 4. Centre Bravo Plante à votre disposition. Tozali ko traiter 33 maladies à base de 119 plantes médicinales. Dans Centre Bravo Plante, nous avons le pico ezali kaka na à base de 119 plantes médicinales. Na oitali traitement et prévention. Dans Centre Bravo Plante, bakisi nyonso ezali na dosage nango. Soko ina Centre Bravo Plante, en tout cas kozala décider okozwa mbala moko lobiko kaka na bakisi oyo et salami na nzela banzete kisi lokola kama songo ezo traiter hémorroïdes, infection na nzela masuba, estomac na ba douleur musculaire, pomade de vedila ezo salisa maladie ya peau, mpese, kwakara tope makwanza, pe lisusu ba filaire. Tozali na huile sukula ezo traiter sinusite. Tozana poudre ntukumysine ezali ko traiter éjaculation précoce, kozanga appétit, hémorroïdes. Tozali lisusu na tikitala ezali ko prévenir tension, douleur articulaire, penaba glycémie, pomade nkindangolo ezo traiter la douleur articulaire, musculaire, fièvre fébrile. Poudre ntanini ezali pour la prévention et traitement ya cancer na glycémie. Tozali lisusu na poudre wandianga ezali pour la prévention et traitement ya gastrite. Tozali lisusu na biocongo ezo traiter diarrhée, gastro-intestinale, douleur musculaire. Tozali lisusu na bioconda ezo salisa asthme, angine, douleur, rhumatisme, infection respiratoire. Poudre ntiwameno ezo salisa carie dentaire. Bane ya Kimpese, Lukala, Mbanza Ngongo, Kwilungongo, Congo Central Mobimba. Papa, mama, eloko ni ezotungisa yo. Stérilité, kozanga mabota, prostate, faiblesse sexuelle, sinusite, infection urinaire, ya kambango na Centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante, ezwamina Avenue Makombo numéro 1 quartier de bis Kimpese. Sokoni Kobenga 089 53 72 549. Centre Bravo Plante, ESA ouvert Mikolo Nyonso de lundi à samedi de 8h à 14h. Ceux qui ont écouté notre docteur, Olia et l'autre côté. Tout ça à base de 119 plantes médicinales où les alliés analysés pour nous traiter 33 maladies. Bana Kimpese, Lukala, Kwilungongo, Mbanza Ngongo, Kisantu, Ponabino, solution et si et monana. Centre Bravo Plante, médecine traditionnelle scientifique Congo. Olingi komona nzoto na yo ezonga ndenge ezalaki kala yakambango na Centre Bravo Plante pour votre traitement et prévention. Oyeyi malamu na bino bonso na Centre Bravo Plante. Pas maladie de la peau, kozanga kobota, rhumatisme, règles douloureuses, dermatite, prostate, infection urinaire, caca, na Bravo Plante. Bonsoir bande konangai mokolo malamu na kasi boza bien awa tosali susu mwa mikoza okota na je kasi toza mwa masolo moko kitoko sabino vraiment ezala malamu je sais que na yebisaka bino kende ko papi Zitamboko azali déjà na boma pona kokuta na mfumu tosali mwa mikolo toza na ye awa toza kovanda na ye toza kopusa malembe pona pe asala voyage na ye azonga na ebisika yazala kasi vike na lobaki fale to solola na ye tozo ka tante suite que ya makamba ko bongisa ka ba studio oyo ba matériel nyonso to déplacer kanango yango to tchakango na studio mais to sali mo effort wana ke avant azonga to lukanzela ya zonga to mikana ko beta lisolo bande ba mona ye lisusu za bande ko mingi ba mona video na ye tambola monde entier so tali même nombre de vies te bele batala video wana de ko papi Zitamboko ye abelaka abeli akufi ape asekui banda asekwa timkolo malelo tozana ye awa mingi bamoni ye na video wana baza peut-être vu à temps parce que ça fait déjà 4 à 5 ans depuis que ça les vidéos wana est-ce que ça la kaka isa kufa lisusu nde yango lelo tozam na masolo awawa mwamba mbango poto songa ye bomona ye lisusu en personne et boyoka ye lisusu c'est ça la bino susu kitoko makasi
et ça la bien na bongo moi eloko mukeka na otela bino étant pour nous to benga ye aya kovanda awa otobeta masolo to pesa ye mbote ye pa pesa bino mbote boyoka ye bomona ye lisusu après plusieurs années ya kosekwa azongi na nzoto ya bomoyi boya za kotambola na ye to kosola ne kali manière bref bongo kozala na mokolo mosusu studio esili to kobengisa na kimpese poto fungula téléphone mutu na mutu aso abenga ye asolola na ye ayoka voix na ya poser ma question par rapport ya liwa par rapport ya tout ça ndenge na yebisaka ndeko Papi Nzita mboko bato bele baza na terre maye yo lobaka bato comprendre ngo tisaka na biso ba oyo tokufaka déjà be tokufa déjà tokenda tozongi biso te to comprendre ka yo bien mais bato oyo bayebi te bo bakufa babotama na inconscience bakufaka na inconscience makambo nyonso Papi Nzita albetaka biso ko masolo otikala ko comprendre yango te mais totuna wana mais tout à l'heure bozo moi eloko comme ça na za kozonga pona to beta lisona ndeko Papi Nzita à tout à l'heure. Très bien. Bonjour ndeko Papi Nzita. Bonjour. Boni Kinezali. ndeni ni séjour na bombe. Séjour na ngaya bombe sana ngo malamu. Ndeni mfumo nsubu ndeko za okutana na ye. Kato umbeli ko kutana na ni kala ni kutana ni susu vraiment isekeli singa ça va quand même. Kinezali. Ndeni omoni bombe. Bombe sana ngo malamu. Zango malamu. Tout marché na ngo. Ça va quand même. Tuza moi Kinezali. Est-ce que yeso salo ndenge nini ndenge omoni sous les mêmes caméras to yela kana mboka. Tango sekwi les mêmes caméras zongi sous ça devant caméra. Ça fait plaisir. Au regretter, ça donne des mots sur les mêmes caméras. Bon, ça fait plaisir parce que toleki mikolo ebele. Oui. Oh, to vanda lisusu to kutana kaka na likambo ngo ndenge to zalelaki nango to devant les mêmes caméras. Les mêmes caméras. Pesinga esengo mingi na motema likambo oyo eleka me ezongeli lisusu. Likambo oyo eleka ezongeli lisusu. Eza likambo oyo ezali eza na tina na yango. So omona ka ndenge ni tango na sala ka ba effort wana likambo yo kufela ka osekula ka na beta nga sente na so continuer ko zongisa ngo o diffuser ngo na ba chaîne nyonso na ba salle tout ça yo d'après yo esala ko ndenge likambo oyo moko ile témoignage mone na sala ka ngo na zwango pena na zo expliquer ngo batu pena diffuser na chango na ona donc au futa eloko te na zo diffuser na ba chaîne et pesa ko ndenge eloko wana penza tango mususu esala kanga mwa eloko moko ekamwisaka ngai parce que tango na fongolaka na bandaka témoignage ba émission mo tango na lekaka na futa kata eloko moko te mais tango nyoso yo za rapprochaka nga moko elekelaka nga makambo ngo tango na zo talisa yango bato esala bato mususu bazo comprendre ngai bien te ngai eloko ka elekelaka nga na motema na nga yo o comprendre ka ngai nyonso na yebaka te est-ce que yo pe okokanaki na yo olekaka te na nzela nga na lekelaki ya liwa wana ndenge nini papa explique la bande wande balinga pe baye ba yo promotion est-ce que yo pe ndenge nini kaka yo mona ndeni ndenge yo raisonnable yango ngafuna tuna yo likambo ngo bato tu bamona kango flou kaka moto tu amona ye wana kaka mais tango tokutana kangana yo likambo ngo ekomaka na niveau moko boye ya kilo par rapport na ba omususu bayoka bayebi na bango ke fait papi yeyo akopesa natalisaka bango mais degré wana yo nazalaka soki nakutani libona komi liboso na yo nanu namona yango te na mutu yo d'après yo donga pe na daya na ngai yango na esengeli na tuna yo na mutuna eloko wana ndenge yo olandelaka eloko ngo tala déjà ekomi ba 4 ans passé mais yo tozaka na eloko wana msite mutachumbu expliquer nganano na kati ya témoignage nini yango wana parce que ba mininga susu ba négliger eloko wana mais pas na yo eloko wana elekaka pamba te yango na lingaka na mituna kana motema est-ce que oza wapi kati na eloko wana na talisaka wana bon je crois ndeko Papi to sola mona suka bomba question wana bongo ozongela ngo suna suka na mela kotala sike réponse pe komona to komona te yo Papi ya malunda mena za komitulisa mayambi ya vanga za komitulisa papa lukengo za komitulisa do tisi konde ba moni yo suboneza boye ba chepe na boye et ça solo na page na mukuse ga page ma solo ne ga wana page tango yo msilisi ngomba kozwa nokutu kote na metango sisika ngomba wana et pas jugement mune le kaka wana oui zongela na mukuse bande ko pena ba confirmer que za yonde muto sala ko loba na video ali posa 4 ans passé
tangu na mataka ngomba wana tangu na mati ngomba na komi na some nakutanaka jiji wana te tata wana avandaka na kati ya nzela nazana mesa na babuku na ye ya jiji babuku oyo alimari yeni bo eloko na tangu nakomaka liboso na ye namonaka kaka liboso oyo mutu atelemile mutu aza ya kovanda liboso mutu oyo zelaka ndeko mutu oyo bazalaka na parking bena ba opena mbanda ntibulu milayi wana bato wana mutu wana aza mutu ya mbanda ntibulu parce que bazalaki na bawana baza na kati ya mboka ya Tsilulu kuna na bango nyonso bakombenaki elongi moko na ye jiji wana ntango nakomaki liboso na ye eloko oyo esi epuis nalingi na explike eloko oyo nayebaka teke aza jiji namonaka kaka mutu me na suka na ngai ya kosolola na ye na mituna na biyano na ngai epai na ye place na mituna oyo ye atundaki ngai ntango na mati ngomba namonaki mutu nalingaki nakatisa na loboko ya gauche nzela ekangami nini etangaki nzela na komprenaki te me ntango namonaki baflashe ezelaki te siko nzela ngo ezokurbe ezosuka kaka na lokolo na ye oyo ozolinga kokima ndeti nzela me ezosuka kaka na place azali donc epa na ye kaka nzela ezokende kokutana kaka epa na ye nakendaki na droite susu me toujours nazongaki kaka na chemin na lokolo na ye natikali natali oyo ndenge nini napesaki ye mbote nayebisi bonjour frère ye mpe andimi oui bonjour atunaki ngai lisusu atunaki ngai boye oke wapi nga nayebisi frère nabungi nzela nayebi te kote nga nakomi natalaki ye na lokolo na ye ya gauche ya droite pardon natalaki ye na liboke ya batole nga natunaki ye lisusu frère ozoteka tole batole sima atunaki nga aliaki nga susu mutuna yo olingaka batole nga na misongi sima na mitali nini fo atuna ngai nini fo akestione ngai na presio ya kanda lokola yo olingaka batole ngai nayebise wi ntango nakosomba na ngai mbongo nakosomba na nga batole ya mibale azongiseli nga boye abongo likambo ya batoli kuna yo outi na mokuna yo ovandaka eza ndenge nini nsima na ndambo atango wana na sutuki likambo yango na koto oyo ekomi lomoni bena ilo eko ebeti makasi koto outi makambo batoli ezobarde koto nakomi yango mpe motuna bazotuna ngai mpo nalulaki tole liboso na ye mpe akestione nga lisusu yo olingaka batole nga nayebisi soki nazwi mbongo na kosomba na ngai batole me ntango natuni ye ayebisi ngai ntango nayebisi eke nakosomba na nga batole ye arépondre ngai abongo likambo ya batole bisi kuna yo outi nasutukaki telema likambo yango nde tosambi mingi awa na moki tosambelaki okufaki mpona makambo batole biti ezalaki na ngai ekumbaki ngai na liwa ya batole yango nadeklaraka epai yango nadeklaraka na témoignage ke ngai nakutana na juge ntango atuni makambo batole nesima masolo na bino na yesu evoluaki ndenge nini apres batole question batole wana na nsima ya batole place wana ntango atalisinga ke likambo ngo ya batole ngai mpe natunaki yebo ye nde atuni ngai sikoyo loba ndenge oyebeli makambo ya batobetaki mpe lisolo tu ndenge ezalelaki na explikaki ye ndenge esengelaki mais sikoyo na conclusion ezalaki nini mposke olongwa wana ozwa deuxième étape na parking décision kopozwa décision wana esalaki ndenge parce que jugement na ngai kosamba déclaration ete kosamba na ngai liboso na ye parce que nakosaki te nalobaki solo ndenge ezalelaki na to na makambo ndenge juge c'est comme si azalaki na bainformation nyonso solo mpe lokuta na yo ndenge monelaki ye ayebaki ngai nyonso yango moni na loboko na ye ya mobali lisusu azalaki na livre ya munene afongolaki yango place nde abandaki kotalela ngai ntango ngai ezobisanga loba ntango nabandi koexplike ye azotala misu na ye ezalaki kaka na livre wana atalaki ngai te na elongi boye atalaki kaka livre tosali oyo ozoloba azotala soki ezobalana na oyo eza na livre siko nde yomonelaki na nakomaki lokwana ye moko juge nde baange
ndenge yo monde la kisa bon monde o biso tozana yango ekokani te na monde ya bako na bisika donc ndenge yo zo monde nengo zonga boza na mabele toza convaincu que beza na monde mosusu eza habitable na bato toza na monde mosusu eza habitable bato bazali kote tozokende ba vrai bato bango mpe bayebisaki ngai bato ya mboka ya Nsilulu bango balobaki na ngai ntango tokutanaki na bango bayebisi nga bango bazodeklare bango nde ba vrai bato mponga natunaka bango boye bino te bawei bango bayebisi bango bazongiselaki nga boye te bino kutu nde bawe bino bato mokili biso tozali bato ya bomoi sikoyo ndeko papi juge pesa biso na conclusion ya juge pour que tolongwa sikoyo na pa ya juge na mokuse susu tokoma na parking oyo kolongwa na yo pa juge pesi na biso mwa eloko moke wana conclusion ya juge ezalaki nini atunaki ngai ntango atalaki na livre atali ngai boye ye atuni ngai nga natunaki ye mutuna ya suka avant ali atuna ngai question na ye ya suka nga natuni ye likambo yango ya batoli yango kaka ezomonisa nga pasi oyo ye ayebisi ngai yango nde ekomisio na babinivo oyo awa nga nayebisi ye soki eza ndenge wana po te ngai te nasomba batoli nga nayaki kaka comme libérateur nayaki kaka kobundela mama wana bitumba po te azwa babiloko na ye po te na konti na nga na bomoi na nga nanu nasomba toli te nayebi na pri ya toli te soki eza mpo na likambo yango nde eleki malamu obenga mama wana aya kozalaki na makarisiki ndenge ozosengaki babenga mama wana ki akokufa nayebaki te ke naza ya kokufa deja njokani kuna mpe naza na nga normali yango tozalaka yango nde toza awa bawei bango balobi bango bakufa te bango bayebisaki nga boye eza voyage donc to voyageaka yango batunaki nga na place moko na kati ya Mbanza Tidulu na bakuna bankulu na nga natunaka bango mais yo ndenge nini bino bango te oye voyage po te yo ozozonga mais biso toyaka voyage libela tokozonga lisusu te ok olingo te biso sikoyo conclusion ya juge po tokoma siko na parking po likambo ya parking tolingi todekortika yango soki keso atama 3 minutes toza mpena na temps mingi te mais faute que tolingi tozwa mwa détail po bato babalisa na oyo loba liboso na oyo tozoloba sikoyo siko juge azwi conclusion besa biso ka conclusion ya juge tokozwa nzela na yo koma na parking conclusion ya juge eyaki kokoma nini atuni ngai siko olingi nini nga nayebisi elakisa ngai nzela po te ngai nabungi nayebi te kote nga nakomi ayebisaki nga boye yo olingi olakisa yo nzela yo olingi yo intérêt na yo nini na moki po te yo oza susu te na mokili contrat na yo ekatani basi na mibali basinyaki départ na yo mboka oyo yo uti nango kopi na bango basalelaka kobenganaka bato na mokili mboka oyo yo uti nango babenganaka bato na mokili olingi na yo susu ozonga na bisika oyo balingi yo te yango nde toza na mboka moko ebongisama mpo na bino Mbanza Tidulu kasi bakote yango oyo si okomi nga nayebisi ye ke mboka yango oyo ayebisi nga eza kutu bakoma ngo memi na bamakomami na mikanda ekomama balobelaka yango mboka ngo eza kote oyo nde okomi sima na ntango wana ayebisi nga yo olingi kaka na mokili intérêt na yo na mokili nini baliko aexplike nga boye yo na mokili bino bato mokili bolinganaka kaka avec intérêt soki mutu ava alinga yo aza na eloko oyo aweli azopressione epa na yo mais soki oza nuna eloko te mwaye ase pressione epa na yo akopusa na pembeni na yo te yo olingi nokokende kovivre kaka na monde ya intérêt kote oyo nyonso ebongisama eloko ezalaka mpasi mpo na bino bato ya mokili okoma kote donc ndenge oza boye contrat oza susu na mokili te contrat na yo na mokili ekatanaki deja sima nango azwi décision sima yango nga nayebisi ye no ndenge oyebisi nga ndenge wana esengeli nanu nakende koyebisi mpo nalaka bamama bayebake ngai naza susu nakomi kote oyo yango akamwaki olingi susu okoma nayesi bango nakoyaka na nga me nakeyebisa mama balukaka nga lisusu te mpo bazoluka nga nayebi te kote nabungaki deja ndenge naza awa atali na livre azongisi na elongi na nga alobi bon sava nakopesa yo te laisse pas passer ozozonga sikoyo kozonga oyo ozozonga sikoyo tokomi kotala na boye sikoyo kozonga oyo ozozonga ozokende koyebisa bango nini kuna na moki ngai mpe narepondaka ye boye
ke nakoyebisa bango nyonso oyo ezoleka koto oyo nyonso nga nakutani nango awa nakotalisa bango ndenge ezali koto oyo ça va nakopesa te laisser passer ozokende na parking okende kotala bato oyo bazwi oyo bakoti na yo bakoti lelo oyo bazwi balese pas na open nano bakoti te bazaka nano donc to balekaki déjà epai na ye donc eza lokola tokolo bango nini wana eza lokola lié ya proclamation donc moto azozela barésultat na ye parce que juge a fait clôturer et kuna eza parking ya proclamation soit place nde wana ezalaka na division eza rendez-vous ya bato nyonso tokutani toza wana yango tu baza na parking wana toza wana na poyo Banansilulu aza lokola sanza na likolo aza na espace biso tu toza na pouvoir te ya kokota kuna biso tu tozotaleka lokola sanza wasko porte ou bien mbanza ngo benezomona tala mbanza ngo eza en vitre ozomona mboka moko en vitre en ronde mais ozomona ke wana mundi wana omoni ndenge totala banda parking timbanza do distance wana ndenge totalelaka sanza biso bato moki ndenge tozotala mais siko ozomona na sanza ozomona wana siko sanza oyo ya bato wana ozomona ville moko eza bien construit mais eza na kati ya bule wana eza tour na kati ya parking mais toza na pouvoir te biso topase na jugement na kokota kuna parce que proclamation nanu esalemi te mpo ozwa pouvoir ya kokota na mboka wana ntango yokomaka place wana okomatelaki na bule wana ya vitre ndenge nini na ndenge nini nga nazokomela kuna ntango nazwaki te laisser passer à partir ya juge alobi boye apesaki consigne ezalaki déjà ayebisika kende na parking okomona mbanza nsilulu porte ekofungwama ntango likolo ekofungwama okomona basirkulaire ya mbanza bakokita bango nde obelela bango oyebisa bango balakisa yo parking ezongisaka bato na mokili donc epa ya juge place okozongela mabele eza te il faut kopase yende aza na porte ya kozongisa moto wana mokili yango bawei bato mpo basekwa bafo osekwela mbanda silulu fo alibera yende aza na porte mpona pote bato bazalaka na mbanza silulu baza bato bakufela na mabe te donc baoyo bakufela na mabe baza na lisekwi te kote eza na lisekwi baoyo bakufelaka na mboka na mboka na bule wana bango nde baza na pouvoir ya kosongisa moto awa na mokili awa sikota okoma wana ozomona boye boyambi mfumuka malandwa lemisa aza olanda yo okengi kabine na ngai fumu John oyebino ye nayebaki aza kolanda donc ye amonaka lisolo oyo dandeka yo lobi fumu aloba eseme yo ekotaka yo kaboyembe ndenge ozwa likambo na kwa fumu John nomonado aza kolanda yo neza dosiko ndenge nazobilo ndeaza nde bazobetanga baquestion ya molimo mpona beta yo siko ntango yo komaki na parking wana ndeko papi po tozobika tozwa précision place wana ngai kutu te ngai okosana mamu na yo te komi wana omoi mpe mbanzanisili epufu siko yo komataki kuna ndenge tangu sikoyo bango bakitango babimi tango ngonga eko tango tozalaki na komi na parking okuti mpe bato wana toza na bato wana mais eloko moko ezalaki changement na kati wana po te ngai nazwaka te laisser passer ezalaki eloko nini eza papier siko papier wana eza lokola mutu moko boye bapesi aza na mandat donc eza lokola dossier lotintango oza na papier wana eza dossier yo moto omemi yango oyebi te wapi yo kokende circulaire moto akodetermine ye papier na yo ya kuna be papier na yo ya mazela oyo ezalaka wana donc osindika papier wana bayebisi yo laisser passer na yo yango oyo soki na nzela malamu laisser passer na yo yango oyo soki na nzela makosuka laisser passer na yo yango oyo ti ozwi pa juge oza na information te soki ozwa destination nini oza na information te eloko kaka ngai nde nazwaka laisser passer te mpa na ngai nde nazalaka nde na information ke ya retour donc zela na ndeko papiselanga tala toke na malé do yo epa ya juge apesi laisser passer te avec idée ke sokomi na mbanza nsilulu po ozonga na mabele me bandeko nyonso bazalaki wana bazalaki na programme ya kozonga te parce que bazalaki na balese bandeko nanga nakati po comprendre do ndeko papi ye bapesaka ye laisser passer te parce que sur décision ya juge adecidaki fo ndeko papi azonga po aya kotémoigner nakanisi premier objectif d'abord ya juge ezalaki yango wana ok siko ndeko papi tokomi na parking yo laisser passer eza te
quand on nous a laissé passer, qu'est-ce qui s'est passé sur quoi pour yo ko mata na mboka vitre wa parce que na mboka tangu na koma ki alaka ki nga jiji déjà to yo ki de sko to komi wana yo mata ki kwa na vitre ndenge ni tangu ba circulaire ba bimi ba zokita ba kitang ba zokita na belela ki na full wana to zalaki ba mona ki ngai ba kita ki tili boso na ngai bango beleli bango ba beleli ngande na belela ki bango parce que mibeko utaki pa ya jiji o belela bango na belela ki bango frère mon frère ba moni ngai ba kiti mais na centaine ya bato to zalaki nango mais bato wana ba kipa ki bato wana ki ba yela ki ngai kaka do batiani ko tela ta laisser passer à mutu moko te ba ye kaka yi ba kiti bango misato ba telema ki 3 tam ba telema siko ba za ilongi moko mais tangu to tangu ba telema liboso na nga mulai oya bango nga mulai na nga oya biso ona moki ezo suka na seya na se pambe na genou na kwa makite donc nazoso bazoso ngai na place ya cheveux mukuse oya mulai oya nga ya mokili ya biso bato esukeli awo tala hotel bazalaki ngana yebisi bango na leki pa ya juge awa frère ko apesa ka ba laisser passer ayebisi nga soki na moni bino ozoleka na be porte fongwami na bele la bino yango nde objectif tininga na yebisa bino parking o ezongisa bato na moki yango nde bolakisa ngai bango nyonso misatu wana batelemaki natali bango bazaka ka elongi moko na juge wana na bango misatu na basaka ka ndenge moko alors siko na ndambo tangu wana bango batala na bango misatu batuninga lisusu question yo intérêt na yo nini na moki yo lingi na yo susu kozonga na boloko ya moki pote bino bato mokili boli bozalaka lolenge moko na bato ya boloko na tuni bango lisusu bango misatu na ndenge nini biso bato na mokili toza bato ya boloko babandi ko expliquer nga bayebisi nga boye bino na mokili vi bozalaka nango eza lolenge moko na moto ya boloko po ozwa eloko kolia pasi likambo pamba epa na bino na mokili ezalaka te yo mikomeli na yo kotoyo nyonso ebongisama nyonso na kimia kaka misala ezalaka te bonyokwa mezalaka te kimia na kimia esengo na esengo nzala pe eza te yo olingi na yo continue vie ya boloko wana ya bapasi wana ayebisi te juge apesaki nga laisser passer te ayebisi nga soki namoni bino nayebisa bino makambo oyo batalani balobi nini zela biso tozoya kozwa yo bazongaki na mbanza ntino porte ekangami lisusu totikalika isole na bato wana tovanda na ngonga moko boye namona susu porte efo yango nde namonaka moko nde ayaka na elilingi na bango wana kaka akiti ye nde abengaka nga na kombo oyo ya ngai po bango nyonso babenganga na kombo na nga te me oyo ya suka oyo akotisaka nga na mbanza tshilulu yandi nde kuza bokila munu na ndikumbu ina ya munu ke papi mese nzita mboko bababokela nye na nkumu ya papi ya nzita mboko ubie papi nzita mboko yandi nde kuza bokila papi ndiaka tieni vanda kita tieni vanda ti akitaki na muna kila ngamu po tefongwami ye wana zo pe ayetango poster komi na niveau wana abelele papi bape na baluki moko mekuza baka ngeba mitinda munu betukuza mukuza baka wale ngala voya Brigitte donc batindinga ina ya kozwa yo donc batindinga na ya kozwa yo ale asimba kinga na loboko na ye ale yende na pouvoir oyo ya bango ekotisaka nga na mboka na buya yasimbe na loboko ale tokoti ya pene na planète mama kyoka yoka makambo pouvoir oyo ya bango mais oyo ngai nazalaki tozalaki te na pouvoir ya kokota na eloko wana bayemo kokoti mpe ka porte tokoti mpe mboka wana tokoti na kati wana porte ekangami ya pene na koti na ville yango eza balembe sikoyo okomi kuna okomi omoni mpena sikoyo sabiso beno mwa description mbanza nde omonelaka mapepe ndeti kinshasa toloba ndeti tiela mpe ndeti boma nde omonelaki mbanza wana ekokani te ni kishasa mpona yebi kishasa mbanza wana meme amerike akokani na niveau mbanza omona bafoto ya Washington tomonaka mwa bafotokopi mpona fotokopi mwa ya ndambo oyo mokili oyo amerike azwaka to new york oyo natalaka alingaki abala na me oyo abango elekaki shiki
chic elekaki makasi trop talaka ezana climat moko ya ndenge moko bango baza na journée te lokola oyo ya biso bango baza na butu te baza na moi te baza na sombre moko ya lumière donc esuki ka ndenge wana sokona to oyo ezela est-ce qu'on a oyo ba fanfare to yo ka oyo pare ba ange ba betela ka soki ba fanfare ba omona yango te bon bango kuna makelele ville wana eza na ni circulation ya moto okuta na moto azotambolaka naye na makolo bango tu bazaka na barésidence bafanfare toyoka ke soki babetelaka jésus tout ça oyo yango te bafanfare wana toyebi te nga nayoka te eloko namona ata baflite moko eloko ka namona ville ya kimia siko tango tozotambola na ange na mbasi wana ange elu wana circulaire wana ngai telema nakombi lokola village ndenge na uta na mboka bakombi nga na boma eloko wana extrait ya kisentiment ya kotala création ya monde ndenge wana mais nazokoka koloba te donc ye azobenda nga nazotikala kaka lokola telaka eloko sentiment ya ndenge wana etika boulevard minene d'ailleurs epuis na kati ya baboulevard wana mine place zone du meuble eza bien classé ata moto moko na circulation biso kaka nde na circulaire oyo miso palipalika ville construction ndenge wana nanu namona yango te c'est terrible donc elekani trop donc ti lelo na témoigner ya likambo oyo na bafrère kibangise bakutaka nkamba elekela bango ntango nayebisa bango donc eleki na amérique na new york na kitoko pabisi oto okoma na mbanza wana nga naza na beso mbela naza baprécision bandeko beli baza bayeba so awo lobi bema yo mpe makelelo yoka te so omonaka motu moko tena bamvoela boye bandefu na nkawa azoyaka boye omona pete mutu moko te onga namona ka basirculaire kaka wana oyo akotisaka nga ale ntango tokomi kuna ye ayebisi nga boye keno awa tokomi awa tozokota maintenant na kati ya résidence oyo nga na peme navandaka alors que soko kozonga tolie soko kozonga te tokoyebela kaka kuna alibomati kuna na résidence premier jour na matin na essentiel na monde wana et puis banda na botamana na matin na avion te mais na monde wana nga na matin même na avion pona zongo na monde oyo avion ekumbanga nga kusoza na tsala na batili musko essentiel za ndeni oyo zera na bandi kuma yeba kende ko papi abotama na mboka akola na mboka kufela na mboka sekula na mboka do sali li solo essentiel awa toyoka ngo awa siko essentiel za na ndeni essentiel wana nzungu moko bokotaka kantine totelema tango tokoti na omoni tango bato mutu akoti lokola na escalier bomati eza na mwa poche moko lokola lokola chambre eza ouvert ale tokoti na ye ayebisi ngai mbala moko babani komatisa biso tokomi pour la première fois na mon événement endeko eloko ndeko papi tala biso koza bela presque mon conseiller momoni bato malade bazozela nga donc tokocha virigi siko lobi tokobanda siko à partir ya résidence à partir ya résidence ki oyengo sekwa tokobandela place wana ta bato malade bazozela nga ebele wana siko bandeko na ngai tozobili tokata parce que ndeko papi alingi ozonga place alalaka esali mwa mikolo epe aza na boma nayebisaki bino toza kose prépare mpona tolukila ata mwa mungwa mwa sucre tozongisa bisika ye azalaka aza naye mpe na telefone te soki mpe moto amoni asombile telefone asombile mpo apotaka nde baquestion bosolana na bino bosololi pour le moment aza epai ya nsumbu ataza kosolana na biso so totie mwa virgile mpo bato ebele baza kozela biso po ndeko papi yo siko ndenge oza awa tozokobongama moke mpona toluka nzela kozonga bisika yo ozala siko bandeko mosusu baza wana mone tozwi tokata bo siliki pesa garanti ke tokokutana lisusu mpo tozwa siko banda na mbanza tilulu ti rc kwake avant okende tokosala yango lisusu non bon voilà bandeko na ngai ndeko papi tolingi topesa so maloba ya suka soki omoni ke ndeko papi mikolo toza na ye naza na bowa toza na ye soki oza na mpenza kosala ndeko papi okokobenga numero na ngai okozwa na yo ye yo mpe ndeko omoni ke ndeko papi tolingi tozongisa ye bisika azalaka non mwafi sucre mwafi mungwa mwafi savon aya na témoignage ya kitoko boye ezoédifie yo ezobakisa biso un plus tindi mpa ndeko nsumu akomisila ye aza motu na ngai donc ayebi makambo naza koloba wana
ndeko papi pesa lelo basuka na bande pesa bango na bon garantie ke to ko banana mbanda nzilulu ti ero sekwaki mais na mukolo lelo pesa lelo basuka mukolo lelo yo to suki nanu awa nanu naskei nanu to silicité to sukeli na mbanda nzilulu to ko banda stina suka bongo mukolo ya suka na kopesa départ na ngai okay namoni botika na malamu ngai eloko ngo ezulekela kanga kaka mutatu mais eloko ngo mututu a négligé kana eloko makamponga na lobaka mais epa na yo ezalaka kaka soki te nazalaka kana ngambo epa na yo na ba question mais ba nyonso tu bazacheta nanga mais kande to sola na prix ndenge ngana mona ka yo siko yo nde siko yo na comprendre te maître ya di donc na mutu ko kumba na eloko mais na mutu oya yebitina nango ndenge yo mona ndeko papi leto sola na kuzo biso mibali so mona nga pene tinga moko pena kenda déjà kuna ne yo mona nga mona suspect fona mona kaka suspect ko parce que mona beta kana masolo ni wana mutu kwa sala verification wana to beta masolo kuna pe omoni kuna lobelo ko moko pe oyoka ngo déjà kuna titi ni surtout oyo se comporta ke pana nga ejo wakanga role nini papa oyo atiki kaka te boye mais de temps en temps ye azo continuer ko conduire li kangongo etambola ndeke bongai makasi ezali susu donc kisa na yo na kwa kipo nako bandela nini nasa nanga na badwa voilà bande ko ngai ndiko papi premier pe na bandika premier étape ndenge tozana mokiliao ezana bato babotama bamiyeli bakufa pe bamiyeli ezana bato mosusu babotama bamiyeli te bakufa pe bamiyeli te epesa mini na moto nyonso te ayebaki na kufi ayebaki pe na seki ndenge tozala boye monde toza ezaka bo sosali boye tokomi na biso place ozalaki wapi sosali boye ozongi no tosalaka bo toza na rotation oye awa na terre après osali loso boye ozongi na yo kuna les problèmes ezali ke toza na recyclage ti okoatteindre purification ya ame na yo okoki kovanda bana mpe libela okozonga lisusu te ezalaka ndenge wana alors kokende kuna to okende kuna te na yo moko ndenge ozali ndenge wana omonaka no dizake moto oyo azali mutu ya bamboka wana mpo ndenge nini abetaka bamasolo wana kasi ngai na binga moko nakoconfirme te nayebi kuna te me makambo olobaka vike nayebi yango naza na maîtrise na yango na comprendre yo facilement e bato ya terre ozomona boye bakotikala kocomprendre te tala kaka moni biso toza boye biso na Congo abayebisa biso jiza kozonga aye kozwa bato soki akobeta sifflet tout alors réalité eza bongo te c'est chaque jour bato bakenda kopema chaque jour bato baza kozonga tout ça mais sikoyo bato biso bakosa biso kaka tovanda calme tokoseka mais yango moni ngai eloko nayebi biloko elekaka banda na jiri tina banda nzelo tina mona ti mpo nayebi so témoignage oyo ya yo nayokela yango te ke yo nde oyebisi ngai ngai naza motekilipesi kote makambo elekelanga mpe nazalaka te mais à partir ya bato bamonaka yo kuna bango nde babetela biso masoloki non mpona omona so mosu aza kuna autaki awa mais c'est monde ndenge nazwa baimage na yo yango monaki biso na premier tour toye koluka yo kuna mais au fur et à mesure tokobanda kodévelopper je pas comprendre na yo soma moto kena ngone mais pour le moment ngala za mutambana ntinu te ngala za awa na terre vous comprendre voilà bande ko na to suki awa ndeko papi to za na awa donc to za ko bongisa programme na tocha na départ na tocha mo pour tout le mois savon moi nini pour OK tocha on a septembre na début août na 4 août même na septembre tocha au septembre na yebi ke bande ko moi mingi to moi savon moi pour témoignage il faut biso pe to kanzela yango po ça y est là mon ndenge zong ezozongela biso po édifier pe bande ko kimbango va comprendre que nous sommes à terre tout le temps malamu parce qu'il y a encore une autre vie qui nous attend. Oyo bato mususu baza vivre ba uti kuna bazo. Donc na dit que biso da cabinet dans le job na ensemble ba ndeko nyoto za autour da cabinet to lié bandeng tout ça là pour que en septembre début septembre pour que tout le bani to ko sala pour que pe on a avec kimia non ça va non OK pour aller to ki awa bandeko na ngai to mona na mikolo zali ko yana ndeko papi azani awa 10 septembre c'est que to ko za ko sula lisusu te allez botika la malamu allez ciao